la famille. Bonjour, bonsoir. Et na balandinya soya Didi TV show mbote na ba. Oyanga ya solo. Na ko pesa ba merci nanga na Seigneur Jésus-Christ de Nazareth po yende mo ba télé. Pe mo bombi nangai. Na pesi ba merci nangai na ba oyanga ya solo. Donc super moi mitanga lo baraba oya ya solo parce que ba fo pe bazali. To so vivre na mokili o ba le fo pe bazali ba o bazaka. Ba so sala comme si bazaba vrai mais na réalité bazaba vrai te. Bah ça bah faux ami bah ça bah faux bah vrai faux donc bah vrai faux super mami aïe les donis vous êtes la bisounie c'est tout monde à la long time I miss you guys I miss you so much na miss mino makasi donc Nicolo et Belé tout monde à Nicolo miss na miss boye donc message oyo super mami alors qui a collecté mon caca faux na sala vidéo où on a mon azolo babo eke derrière caméra malgré ba busy dans tout ka bana classe donc moi l'école de colo mais na sali effort ya koya ko pesa message pour na bisonyo surtout parlons un peu ya lelo eza nini la famille parlons un peu ya lelo eza tolobela mboka na biso tolobela komo na biso tolobela ba réalité où ils ont des canaux Congo yango super mami lelo a mimi biso parlons un peu toloba parce que émission na biso ya lelo eza tolobela Congo na biso. Sans plus tarder la famille, Tobandi na biso déjà partage na biso oyo asawana a partager vidéo vraiment s'il vous plaît la famille justice partagez la vidéo pour esunga ndeko moko partager vidéo ndenge za kaka moi partager ça la bien et ça la super bien ndenge kana lubaka donc to partager vidéo na biso oyo et que je suis pas tout mon corps donc tout ça na YouTube ezali et kendaka nango partout et kendaka na Congo partout donc en tout cas na bande ko na biso ya Congo ba kozala pe na possibilité ya ko mona peut-être pe téléphone oyo partage oyo et sunga pe mutu moko et sunga ndeko moko oyo akoyoka oyo réalité ya Congo bande ko nanga réalité ya Congo wana super mami yemo ko moni na misu na ye ba réalité ona kutina mona Congo vraiment ça fait très mal hein. Ça fait très mal puis nambo kana biso ezo kende wapi mboka na biso ezo kende wapi bande ko na mai Congo na kenda ki likamo na moto likamo na moto msusu wana ezana de moto ezo sala sikti na ndenga kin kuna moto moko na bosa ni kombo oh my god ah kombo na nini ezana de moto ezo sala sikti na kin oh god moto na msusu kombo na nini ils ont moto à trois pneus ils ont un moto normal ou bien sûr c'est moto normal bande konangai ngana moni makamwe kishasa moto wana mususu wana ponga na moni wana kama on paye mingi parce que na kini natika ki on paye trop bongo te natika ki moto za mingi ba personnel hein moi ba moto moko bisko maintenant moto comme business et qui ba voiture mandela c'est vraiment grave comment la moto et l'équipe à voiture nandela en plus ma moto on a mon sous sujet ah jésus n'a pas besoin d'aller combo n'a pas et l'équipe et ma voiture n'a ébélé si qu'on traversait batala yo n'a pas d'un super limba n'a yébissi bisso n'yon soba n'y konangai bokeni bien mon bon à qui maman n'a l'eau babato bokeni à qui n'a pas m'a baillé bien go kati sa batala yo traverser kakabo batala yo n'go katabo moto et l'équipe au katabo om sous soin au zoom à bouille donc kin mulunge mokoza na idete bande kuna nga me gouvernement azotala na ye bazotala mo bazo trouver mo normal ke moto ele ki voiture na ebele moto ebele na ebisi biso bande kuna nga yi okokoko kati sa prince te ndenge zaka ko ozela pe ozoka ta prince boye mais lelo na Congo pour katsa prince faut oumela bande konanga oumela wana parce que okokatsa prince ndenge ni ngoka ta moto eleki ngoka ta oya eleki ngozo msabu oya eleki donc moto ezui esika na niveau moko na niveau a Congo bande konanga donc ezo sa na son ba homo bato ba vanda na kin ba imina ba mon player wana te bazo ba message na bango bazo mo na moto ba tout va normal mais ce qu'on ngam tu la yaki mopaya bande ko pona katisa na ko sa ta 30 minutes na ko katisa te na ko somo ko moto et tout anga mais ba me so ko landi bo e je na so landi bo to traverser te il faut ko ta ka esprit landa o se yekin bo na bo
Si on a zaki pe kuna nanga kote assistem bala moko. Ta kade ato bima de abaki nango. Oye ko zonga di kam lo kaboye. Oye mou nan ka grave. Bande konanga moto. Le de moto wana moto. Mouswe sa kwa voiture. Zape na ba. Ba porte. Te. Ma bo san komba moto. E nza mina mouta. O flashe nga azate. Nga bo flashe nga. Bo flashe nga wana komante. A komba moto wana. E sali ampler na king na ebi sibino. Donke. Moto wana. Moto normal auto yebi na moto mususu wana na obosa na kombo na ngwana yango ne sali sikse na Kishasa trans yango ne babi yango i pari yango ne de facilité transport na kin ne zaka ba okay ona zwa taxi ona zwa moto na mbala mo mbala moko et surtout ba jeune fille bazo mata ba moto na mingi su bato bazana ba rendez-vous c'est comme na air ba rendez-vous na ba poko wana azana chwate mbangu mbangu bazo zeleta msu quelque part tam msu ba copain na e il faut asala mbangu mbangu a mata plus vite na moto pour moto nde ezo komisa ba na destination mbangu moto nde moto ezo sunga makasi mais ce moto wana msu na zo ba trois pneus wana eza très dangereux pour ezana na porte te moins derrière muta sopanya koyi. Ce qu'on peut avoir pour qu'on ait un prince, ce qu'on tente pour un prince, on a ma belle ma casse au coup face sur place, au cause de choc, mon coup ma casse bande qu'on en aille. Li kambuna moto bandeko ba moto ba topé bazo pousa ba moto ba lobi baza ba sauvage na niveau moko ba pousa ba moto sans contrôle, sans contrôle bazo pousa ba moto. Ba ebi singa na kutana na tonton moko ebi singa lobi hey. Mama ozo banga moto zano na rezo zo banga moto moni bata ba moto ope bazaka si ba meli masanga mutu ese chauffe ba moso ki ndenge nini komona mbangu ayo kumba moto kende na mama yemo ma papa na zo ebisanga alobi kende na mama yemo yaya omona bibembe ndenge zo tandama bibembe ndenge tandama ezo ta bibembe na ba pota ba nini ba accident ya ba pota ba moto alobi so zana cité moye koye bate. So ozana ndako oye ba te makambo iso leka ba moto ndenge zo boma batu kende na Saint Joseph na pokwa kende na na kota urgence alobi okomona bibemene baso tanda mawana baliwa ya moto oka mutu lokolo ekatani oka mutu mutu ekatani oka loboko ekatani bandeko na ngai ça fait très mal. Eza moyen de transport moto eza mabete mi bato bazo pousa ba moto na biso se bazo pousa mo comme il faut. Bato bazo kumba ba moto wana est-ce que bazo bayebi kutuke moto il faut pe kame moto o avandi azala comfortable moto avandi nakata moto wana kilian na yo wana aza comfortable avandi bien mina kin na biso wana bata ki para na bangote moto ata avandi na e bien te ye sansel kaka kota mi kuna sima tamso azo chekete moto kota zo kumba moto aza pa meme na casque aza na e na casque te aza na casque te na za likolo a moto ye moko na vi na e za danger yo zo kumba moto vi na moko eza na danger parce que oza na casque te moto a na poto oza recommandé eza la biso bana mikebo to sombela banka wa Ahmed. Ba Ahmed vaniza ba biso na anglophone a wiza ba casque. Bana ba kuna ba vélo ya ba moto te. Ba vélo me bazan ba Ahmed wana po e permettre ke so ki ba kweyi e permettre ke moto e zwa chokte ba kweya e sa la ba ma bete. E surtout na moto. Moto e sa la ba pare be makambu bele moto so ke zwi chok ya mwona okosa la hemorragie bia kati okufi. Pona ba moto ba bi batu ebele ba konga kombe de personnes kandi na na poto akoyaki na moto akoyaki na moto ndeza na bona bo batu kombie bazokoya na moto bandi kona ma batu kombie bazokoya na moto yokake akoyaki na moto lokole bukani akoyaki na moto pota place wana akoyaki na moto bat balata ka casque te normalement fo casque ya client ou na casque ya yomoko mutu ozopusa moto pona sécurité moto ebomi bato ebele moto ebomi bato ebele na king bat pa o reclamer moto ebomi bato ebele la famille gouvernement eza wapi gouvernement la biso ya Congo eza wapi tango moto ezo si sa bat na Kishasa gouvernement eza wapi gouvernement eza wapi tan Congo ezo si moto ezo si sa bato na Kishasa
Congo est comme une chaleur moko impossible. Chaleur à Congo, on est à côté de Omboka. Moi, ni ne sommes ma chaleur. Na ba moto, on a nyo surtout. Moto, comment qu'on bima na Congo, on a idéte. Attends la saison sèche, ni langa. Ozumona moto na ilanga la famille. On a idéte que non, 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 non. Moto, on est bima, eza na Congo. Petit cas Congo chaleur hein, babi Afrique à moto, mais moto on a la monnaie à Congo, ha, tout le kilango Congo bandé qu'on a besoin de balayer moto baso pousse à ma pe ma casse, à quoi pousse à naître ma moto à yemoko à kei à melia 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 tant qu'à koya à bandit qu'on pousse à moto naie moto yemoko moto baso pousse à on a quatre moto quitti tina quitti Moto so pousse on a moto. Ato yoke kou sona masang. Kin ba ki parate. Kouiti aso mimo na moto. Kota koke komi bambala. Na ye na yo buke koko ya soki wapi. To ye yite bandeko na wato zwa maye na makamba moto. Ofo yba nanyo zwa aso mimo na moto. Eta na ye zana ondenge nini. Pas buke koko ya na yo na yo na yo na ye. Ba aksida mousi zo sama na bakini wana. Na moto a moto na bakilia nyo so bake koko ya soki na libulu soki wapi. Nyo so wana. Mon tendre coucou sa moto Azaki tron à mourra n'exaki bienté en plus Azaki a meli meli bamasanga après qu'on continue taxi naïe pour isa business naïe moko anytime à costala anytime à coupé manaï bandiko nanga ce que mon mouton au moment où moutou a mimi on a moutou à zana solo à massama la monoko coco tate bandé c'est obligatoire t'es obligé t'es coco tate coco tate bandiko nangaï. Ce nom a mimi ou na moto. Kokota na yote. Kokota na yote souka zana solo masanga. That means Amélie. Siko souka ako koti na moto ya bongo ya moto ya sa Amélie. Ako pousso pi malongate. Ako kipe na yete. Ye sanse kako miso na desina. Sope se mbongo na ye. Bosilani. Siko bandeko na ngata yo mouni moto. Ako koti na kata moto na ye. So mounoko na ye zo bimisa solo masanga. Yo siko kosa andenge nini. Kotika na moto en okaka poko mana destination avant poko mana rendez-vous na wa avant non vie za moko santé za na priorité okoke buka na lokolo komike otam so sala amusala tam so zo nourri ndaku ozana bana yoke ko buka na lokolo dikolo a rendez-vous dikolo ata amusala ngo po mutami makyo na moto asaki deja na kuiti moko impossible. So qui na baba au moins la bataille moto de ba vendre ici au moins des bagarres ba moto na bango au moins la ba moto et les vendre na bango ba colo ba moto na bazar na kati baba bazomela ba meli ba lango tanga si c'est la cuite na yo na le client allez mata to kende au mati pe boe ok koko ya mbeka pamba tant que ce qui na mo faute na ote est accidenté est faute ya moto oyo amemio na ba kwiti na ye amemio moto ni zaki ko fonctionner bien té azaki bien té amemio kaka bongo bandeko na ngai to sa attention na bato ba mimi na ba moto bien que moto ango essayer saturé ki chassa essayer comme le cola populaire ya mon nemu tezo sa assister na transport pour na ba rendez-vous pour na ba misala ba ko ma plus vite que ba taxi que ba kombi ba yaswana ba transport mususu babi transport le plus rapide c'est moto na moto mususu wana oh god nazo bosa na kombo a moto wana na flashinga kombo a moto wana mususu wana c'est trois pine boye mais ba porte ezateza ko ka uzana libanda mu pepe zo zwa ko na nzoto bande ko nanga bato batika kisha sakala okende bomuna boka makam sipia mami azoluba kata prince batala ona ki natana limité kata prince batala yo ngasko te mana tiki makambwana kala pona kata prince na ebisi bino bala fami nazo tele masiko na kata prince batwa bi mi yo kata prince wo mela bongabi non fo ba voiture ici la mesko luka ko lacha tele ni sa er moko mona bakaninzela te et loko etona ki ngai roulage azo senga mbongo po akati satema monenga na obango pia 2000 fois na kanganzila papa na wali kambuni pia 2000 fois na kanganzila na kocha liboko na sac na pesa 2000 fois eh bat bazaina sima na oko pesa te tantine oko pesa te o pesa te mama nga ko pesa mbongo te soko pesa mbongo bino bo encourager bango na to umeli ya azo ko kanganzila te
na pesse mon quand même à Kamandela ko pesa te oui ka kin so ba batele me batele ma batele na na pesa tinga mo pe na bisoni na bou ko pesa ce ko te bo vanda wana wana roulage azo ba bo vanda wana to umeliti tellement na kin pesa ka bon to na saki accompagner te ko traverser bande ko nangai botala makam botala mboka na biso ko te zo ki ko bebe. Mais tous ceux qui ont ouvert ah au Congo est bongi na pointi na au Congo est zobunga on a mona kubonga Congo te Congo passe Congo bampia ka Congo misalizati Congo est bongi na Congo te bandeko nangai côté transport de bapa bi transport banda moto côté transport comme na Congo bien na bamba moto ana côté ba transport côté transport problème ici à la route transport et c'est bongi na mona Congo menga na mona nangai yango te bandeko nangai. Tout la image totale ndenge Congo na biso ekomi la famille totale ndenge makam super mama wolo ba bino mo bomo na ona misu botala image oyo Congo na biso Congo pe makambo botala la voiture on a tika ngo na otia ba voiture nga mo na otia voa. Motonde makambu moto balobi kenan ni se sala ni sala sala ni sala o sa ba ti pa bom e ba na yo hey ni nawo sin sala eh moto mbiga bo beteleni oh my god si bom ba ka na ro ni. Thank you.
Oui, bande konangai, nasi to moni image, to moni image wana ndenge e se circule. Bon, moni biso nyonso tout ke, en tout cas vraiment moto eza très dangereux bande konangai. Eza très dangereux façon bak bazo pousa moto yangote na kati ya Kinshasa, na kati ya mboka moni lokola capitale, en tout cas moto ezo circuler na ndenge ya mabe, ezo pousa mona ndenge ya mabe, yango zo moni zo causer ba accident ebele. Ba accident ebele ezo ya na bandila ya moto, batu ebele ba koti mabele na ndila ya baliwa ya moto, batu ebele ba perdre ba makolo na bango, lelo ba batika na ba defo ebele likolo ya moto. Makambo sipe mwa mia zolo ba nazo kosa te bandeko. Gouvernement to telema. Gouvernement na biso to tale la non makambo ya ba moto. Quand est-ce que moto koko mema moto? Eta ya moto azo mema moto eza ndenge nini? Azana kwiti, aza normal. Kongo omona bo chauffeur azo conduire na ye, mais azana mulenga masama pembe. Tandis que na poto eza permité. Na poto eza permité ke ozo mela koto eza na bouteille ya masanga so ba moni yo na police a moni yo okanga o directement. Mais na Kongo moto mona azo conduire mais azana kopona ya masanga azana masanga na ye pembeni wana azana masanga na ye kaka pembeni atie wana pembeni muto pa zo conduire pembeni na tout va normal ki muto o conduire nga azana kwiti muto zo conduire nga azana kwiti bandeko na nga c'est pas normal to za biso ba africain to koma to lo to koma lokwa mindele te mais quand même moi bon muto pe ke oyebi ke muto tanga za na kwiti azana sou normal te. Ndenge superman ya olo baboe, je suis normal. Mais si yon na niveau ke, nazana kwiti, moi ma yye le koma rapé, moi mwe le kar, moi mwe toupe, et komi ndenge msusu donke. Alors, moutou azana kwiti, nan moutou o yaza normal, bazan ndenge mon kote. Moutou azana kwiti ba makambuna ye, ezo kende kaka bongo bongo. Mais, tandis que moutou o yamelite, makambuna pe za droit, makambuna sotou eza bien. Azo mou nan zela bien, azo mou nan makambuna sotou bien. Mais na kwiti, moutou nyon soto, to yebi, moutou kaza na kwiti, ako salika moko malgré ye, ako salika moko malgré ye, asali yango, mais asali yango sous les effets. Mais omou na biso na mboka, na biso na Kongo, na kapital, na biso na Kinshasa, omou na moutou azo conduire na kwiti na ye, moutou azo conduire aza na milangwa na ye, sa langwa ki na ye, mazaka na volant, azo conduire na kwiti na ye. C'est pas ça, c'est pas bien. Nyo soto wane za suko ke, bako ndia mboka ne bako kotele mela di kamboyo, bako ndia mboka ne bako kotele mela non, police telema, so komou ni moutou na kwiti, pesa ye, nini, fine. Donc fine français le nom ou amende quoi oui ou peut si amende mais bah oh nous sommes pas coyoka non ce que vous combattez moto à ta voiture sous la police à couture sur le masanga au kofuta amende à partir amende on a battu nous sommes bande comme on a craint ya kubanga babandu banga babi non to sala bongote to kumba tokumba na masanga na nzoto te parce que ce bakangi yo okubimisa mbongo ibele bakochata 200 euros ata 100 euros ya amende que ce qui omeli masanga bakangio ba peso fine ya 100 euros na kombo ka pasi 100 euros ezebele dollars plutôt 100 dollars ezebele mon tout en ka ke non na futa 100 dollars non na conduire na nga bien na milanga masanga so na 600 na nga na pokwa ke na joa break air mon a midi ah ba air a break air ba joa ba break a ke kolia a profiter par nous mais ba masanga nae mais aux ans on a service aussi sim salaté 25 pour tout na au calme parce que zo mema mili mo abato ozo mema mili mo abato 25 pour tout na au calme kende lia na normal mela ju na mela mai na yo tant aussi sam sala na o continue na yo o mela de ba nous soupe bazali na ko ba te ke congolais nyo soka mela tambula na masanga na mutute. Il y a des chauffeurs au père à 6 moussala na union surtout pourquoi à qui na bar à qui comme là so quoi mais là comme là car on a pourquoi soit 6 moussala mais ils en ont pas au père à zakazo mais à zo tambisa na kwiti na avant de jouer moi tamo boke ali à côté malé wana ameli moi 3 koi na et ameli ba bouffon na et ameli ba komba ma sanga na sikate comme belé belé ameli continuer sous service na mutu na kwiti. Ce que le chauffeur a bon mot, ça l'accident est dingue. Ok, ko beta na so ina nzete te soki wapite. Eza babilo ko moko ya ko lobela.
Mais ce que super mami peut n'admettre que ngai makamata na lobby et koko manango teme. Bon partager vidéo, on ne sait jamais. Parce que ça en YouTube ndenge ke nango monde à vitesse et koko ya pe na mutu moko. En tout cas, eza makambu ya lobby là. Mamba mboka na biso pa la charité bien ordonnée commence par soi-même. Ceux qui na lobby mboka na ngate pourquoi non que sauter na lobby mboka mutu soso. Non. Faut na lobby na mboka na ngande ngizo marché. Ceux qui na moni ya insa ne va pas na lobby mboka na ngai parce que c'est mon pays à moi. Qui n'a sauté ma mort na tiki Congo na comme kolobela mboka msusu non faut na banaka na Congo parce que je suis congolaise bandi ko na ba moni bino ba image ndenge Congo et komi saturé na bandi là ba bazo ba ndenga ko conduire té moto et le ki na ngo voiture donc moto a na contrôle té moto ta le caravana a za na besoin ko tuté ke le ka na ndela donc ba ta moto ba koma lokwa ba kondi tanga zo ya pesa ndela le ka. Quand on a moto, il y a pesta indila les avant avant. Il y a un temps pour te dire parce que bamba zan attendé. Bango ba umi sarti. Bango kakambala mon ba montant azo paso la wana. Donc, les qui sa y. Donc, bata moto ba ba kondi nan dinga kine. Bata moto ba ba kondi. Ce sont vert vert. Ce sont mouta pesi place ba kiti nyon son mi balé. A pesi a bil. Ok. Ke eko tika man na ou fouta place mi balé. Eh. Men dinga ko le kayo. Totalement super les moto et les caracas ouf ok na l'engagement tout bien zambe la ngai na tiki bana na banga moko na banga moko abi eh oh te so vendi au moins que so vendi awa attendez moi oh messa na kala mi oui le bana vanda na messa ni zambo kana ngana ko messa na kaka na za obligé à ko messa na so na oui bana mais ko messa na ngo non. Il y a moto na kokate en tout cas franchement na bangi moto kokena kena tika o tchalo kona moto te o mekano to ke musika toto zwaka e komisa biso na na obanga kaka na obanga na kokate na kokate na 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 mata moto te na na mata moto te na banga kaka parce que ba news na zwaka ba nouvelle na zwaka ya moto kaka kaka moto botaka Arafat Arafat akufa kaka baliwa ya moto mwa batamine ne ba somo somo kaka yo kama masolo ba moto donc et loko na so ezongi na moto na kokama mata moto te. Pe na conseillera quand on a bon mata moto te na kini ou bon mata moto te oh non qui zon bang non mata ka moto vite fait ko mat na pe ki saka mais na ko pe ki sa pete parce que ça na ba op et ça ra bang le côté so ka mati na e bien akangi na ye moto ana bien pe en plus moto o ya memi na moto azana na kuitite bandeko super mami azo beta c'était des koto moto a memi na moto azala na kuitite. Azala n'est normal, azala na kuitite. Parce que moto a komimo na moto so ki azala normal. Yeba ke ok normal, ozongi pe normal. Bien que accident s'arrive, accident y arriva ka. Oyo so o planifié a kite, o yeba ki pete pa accident tam sou soupe, eza moto o yo memite, eza moto o azo conduire yote, eza tam sou moutou mongo pe ali boma ou ti kote mou sou sou pa aye a konye binou. Accident s'arrive. Mais en tout cas bateau bah on m'a pissé dans ma moto il faut bah moral na bah ils arabiens en plus gouvernement faut bah talaka moto ils ont les cas trop les qui voitures na ébélé au moins on a payé bah télémi pena na place moro na ré au comment on a moto galbin zambé danga comment on a tika kisa Congo au terre na au mona au comment on a tika kisa Congo na au mona terre Congo moto et baby si Congo pas dans la monnaie baby si Congo parce que modèle les autres qui la wana a tout terminé rena na otala ba moto privilège na ba moto les autres ba to atelma ba traverser ba ko traverser c'était pour moto les kebeli ba ndiko na ngai ba ndiko na ba moto pardon bo mila masanga ta va bo ke conduire ba to. Bon mi maka masangate, bon mi laka masangate. Masangiza ma bena era service, na era msala. Parce que oniza msala, zo pe sa minou mbongo, zo lesa ma fami na bino. Bon mi laka masangate. Tangu yo zo kende ko pousa moto, na oko mi la masangate. Po o kende ko kondur ma bo ba na ko pousa mouna ndenga desorte. Po o ke ko waka mwasi abatu, ke ko waka mobali abatu, soki wapi. Po yo mtu na o isaki malongate. Pour mon tour, nous avons malongate, ok, waka ndeko soki wapi, akatani lokolo, abukani kingo, abukani loboko, bande konange za bienté. Eza bienté sa pasi makasi, sa la bienté penza.
na koyoka ba news kaka boke oh eh kwa ki na moto combien de news to yo ki a bandeko combien de news bandeko na biso combien ba vie ba choc Nicolas ba moto bandeko na biso combien ba vie ba choc Nicolas ba moto oka kwa ki na moto boti na mbongo bo kwa ki na moto boti na mbongo bo lo kolo le kolo esu dérangement lo boko esu dérangement o banda kwa ki na moto kingo ako koningisa te o banda kwa ki na moto kutunde azana ako kotambola te bandeko na ali kamba moto to za la to sa la tension na kamba moto to sa la tension bandeko na ngai bandeko na biso bazo kumba biso na ba moto boza na ba kwiti te bo kumba ba moto ango na ndenge ya bien gouvernement petala likambo o nzambe moto eze loko moko ya bien zo sunga eza moyen de transport moko très rapide mais yango moko kande zo boma ba congolais yango moko kande zo tika ba congolais na ba defo bandeko na ngai ba congolais bele batika na ba defo na lisolo ya moto o ka tika na boni moto akomotambo na ba beki bo moto to moni yango na kishasa ko keninga na kena moni bato ente la koma bo ndenge ni e moto te akweka na moto tanda ko motambo la boate akoma ko boate pona moto moto eye ko sunga biso na transport me tiki pe bandeko na biso na ba defo e bele e tiki pe bomi pe kombe ba koti ma bele ko na moto eze loko mo ya bien me bomi bato bele tambo loko eso boma bato se soupe malamu te. Il faut quand même que tu aies serré, que tu aies ordre, mon coup bloqué, non vitesse boye. Si on peut monter, ok, dans le loulou, eh, diminue vitesse. Tout est possible, dans le poteau, mais dans le Congo, tu vas au cocaté. Congo, tu vas au cocaté. Gouvernement, tu as ordre. Congolais, ordre, ça te. Dans le plan, nous sommes ordre, ça te. Désordre partout. Désordre partout. Partout, Congolais, désordre. Ne réunir en Bokawan. Ok, ceux qui bouchent ordre, moto et loco, ils sont dans le transport. Tant ou ordre des alli. Vous avez dit que ordre, ceux qui sont et que sont dans le pays, ils bien. Que tout le monde est dans le pays, surtout que les gens qui sont dans le Congo, sont dans le pays, ils sont dans le pays, moto. Ne sont dans le pays, ils sont dans le pays, ils sont dans le pays, ils sont ba blessure et belé ba sali ba sida ba makila nini moto. Okoya ko zonga boye oya na Saint Joseph okena ba hôpital okende boye ba hôpital nyonso poko yo kakaka akoya ki na moto akufi na moto o accident oyo o accident moto ba lobi chaque jour mais ils ont continué kaka ils ont continué kaka ils ont continué tous na posa population tout na posa population nyonso et si la likolo ya moto moto ezakate na komoto vivaka moto ezakate na komoto vivaka. Bandeko nanga ça fait très mal, ça fait vraiment très mal et ça li passe ma casse de kambo oyo na ba ki na partager on a bandeko nanga en tout cas vraiment ndenge bon monika ba image vraiment que donc kim penza ezo senga solution kim ezo senga solution skin ezo senga ordre ezo senga ordre ezo senga donc que moi ko éduquer ba mikolo to ko ba ka éducation té eza ba age éducation té parce que tant osa dans moto na yo osa dans mokolo osa adulte ti ki famille osa parents quand même tant osa sa ba makamo osa la rong eza pe bien té ye ba ko sa na bana ye ba pe vie na yo moko tant o minima sa wana sa kwiti wana oké ko pousa moto ye ba ke yo moko pe vie ni ko kende kufi lobi bana no ba otika na nani ba moi sino ko tika na charge. Ils ont battu à moto, biso moko pe to zwa mayele, to ye bandenge ya kokumba moto, na etani yo kokumba moto, ezaka ateke o telemi karabo, ozay na barba bengi, e na kena ko choke, na ke ko choke, oke ko choke na kuti na moto, ozo kontrole li susu te, ozo ye bateke o nini, tamso omuna o neto omuna kwa o libanga nzo kwa moto, ozo ke ko tuta moto, ba moto msue za rezo konduire wana muna po ake ya tuti a krepe aksida. Au moins la voiture qu'on est à l'accident et tout si donc et comme il y a mon co-créé ta m'sou sous balioua ce qui combien Nicolas quitte à mon tout moko ta m'sou quatre personnes bako fils sur place parce que tant que tout à au coto bami tout comme sous et perdre contrôle accident et salami balioua ta m'sou cinq personnes bako fils ta m'sou blessure ta m'sou sous batu bébé batre naba défaut. Pour na yom to mila ki masanga oké kokota na moto eza mabe makasi bandeko na ngai
Eza ma be ma kasi bande kona en tout cas vraiment toz à la prudente na likambo etali ba moto to yeba mutu nini oyo ozokota na moto na ye eta na eza ndenge nini soki mutami masanga ebunga na kate na solo ya munoko ka koyeba ke mutu oyo asi ameni masanga po kokota na moto na ete po mutu ameni masanga akopusa malonga te akopuso kaka nyoka nyoka timo ke koko ya soki na libulu soki wapi soki accident na kosana nzela po ye moko aza poser te mutu na eza dia na masanga siko akokumba o malonga ndenge ni bande kona ngai momo na bande kona biso ba kongole ba bosa na kaya moko avec lema so bosa na naye azo ye batena mutu na ye ke mutu azo conduire ngai aza deja ya kwiti azo mela akokumba ngai ndenge ni mais tellement sentiment nous kaka rendez-vous na yo kaka okendi mbangu na rendez-vous na yo mbangu koko to se rendre compte que mutu azo melanga aza vraiment na kwiti poke ko sala accident loko le bukani loboko ebukani kingwe bukani okufi sur place perte na famille perte na communauté perte na société bato baso kufa de jour au jour bande konanga bato baso kufa mokolo na mokolo chaque jour liwa ya moto chaque jour pota ya moto chaque jour donc mikolo nyonso makambu ya moto ezo salam et ça la passe bande konanga ça fait très mal ça fait très mal koloka makambu boye moto yé ko trouver solution ba transport na kin même moto wana susu et comme susu ko boma même moto wana ko motika bat na ba défaut même moto wana donc wana en tout cas esa su lisungite wana esa su lisungite parce que soki ba moto esa ki lisungi et ngai banda ko boma modèle ezo boma té esa su lisungite parce que ce qui est sungi et n'a que bon maté mais la limite au bas de la biche au baso les la teke au liwa moto à quoi qu'il n'y a pas fini moto à qui partout n'a mon famille n'a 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 moto et ça passe ça fait très mal bande qu'on a mis au yéba n'est ni kumba ba moto n'a biso to kumba ba moto n'a quitté to kumba ba moto n'a quitté la famille ozana ndi kwazana moto na kisha sa zwa kaka video na sima video otindela elien partager video et couper ses maili moto ezo boma moto ezo boma benga ndi konaona kongwe biselo bantu ka soko ozo komati na moto oyo ki chauffeur wana ya moto azana solo ya masanga en tout cas tika kokota na moto na ete e ko changer le côté oluka mutu oyo aza mutu malonga okoti na moto na epo akomimona destination malonga en plus soki mutu ya moto bande konangai soki mutu ya moto moniki azo conduire yo ni lulu makasi yebisa papa calme ko pousa nga mbangu te parce que za mutu yo posa na droit ya koloba vie za moko olobi na epe bi non papa ozo kende mabe pousa nga malembe mage bamba za kape boye azo choke mbangu mbangu po azonga zwa batu susu mais oyo amimeza deja vie ya mutu ko yebisa non papa ozo kende mabe ok mbangu pousa malembe aza mutu to boite bat nsuba ebele basanga bon bat ben compréhension pour ebi kaso sa business na osa musala na ye olobini na ndenga malembe ah papa sanga malembe pour na mon ozo kindi mbangu mais ce qu'il y a des gens au bazar pour ce qui moto azo pousa pou les loulou en pas comme anoki au monde a pe qui vient faire kindi mbangu kindi mbangu kindi mbangu kindi mbangu ce qui moto na ezaki na masamu kindi mbangu wana boke ko beta na ce qui wapi via nani kei ba mama na ba papa na ngai tozala mayina ba moto tozo mata sorry tozala mayina ba moto oyo tozo mata bande ko na ngai moto eza bien ko longola pasi na kongo elongo ni pasi ya transport mais moto wana kaka moko ebomi ba congolais combien moto wana ebomi ba congolais combien moto wana tiki ba congolais na ba defo combien na ba nzoto na bango ba congolais bele batika na ba defo ni kolo ya moto bande ba kongole bele ba koti mabele likolo ya moto oka kufa ki na moto abanda okata moto eniati abanda okata moto etuti est-ce que ma moto so etambisa ka malembe mais tout aka batu bongo est-ce que soki batu e o bazo pousa ba moto est-ce que soki bazo pousa ba moto mi tuna bango eza vide mais ba kenda ne lulu bongo mais la majorité ba melara melara kaka ameli meli wana mutie mutu na tour ali po banda ko conduire na désordre abo mabo mabatu
Pour moto des gens très dangereux, ils sont déjà dans la moto, ils ont la casque qui était dans la moto, déjà moto est craqué. Attendez l'autre dans le futur au monde, quand il y a des gens qui sont mis. Ce qui est ma bé. Ce qui est ma bé dans la moto, il y a un bébé qui est mort. Tout le monde est nzamba batte la ranaye. Je suis pas couillé dans la moto, nzamba salaba un goulou. A quoi dans la moto, il y a un bien, il y a un autre passe après, il y a un bébé qui est mort. Mais batte bébé, il y a un moto, il y a un choc, il y a un peu de maïli, maïli. Moto, il y a un moto. Didi Arafat a koufa nani liwa ya moto. To bo ite bat ba loba loba pe mingi eza ki bo me liwa ya moto to yebi. Batwe belo to yebi ba koufa na moto. Ma kam nan super mami azo loba awa, bo yebi ango bien. To yebi ango biso nyo so, tunde to zo yo ka ba news ki bo. A koufa ki na moto mouto mte yebi atana ba kartye ba fana na Kongo kake entel a koufa ki na moto, entel a zo ki shok na moto, entel eza na ba fami na biso voir même. To yebi ma kam moto e sali. Tant aucun moto continue qui chasse ma camboise, ça lui va dégager ça lui dans ma famille à battre. Bah dégager ça lui dans ma connaissance, dans ma relation tout yébi. Gana yébi bate. Belle basan bah défaut. Oka le colombo. Eh, ni colombo ni eh. Pota ou banana pour yana moto. Mon ni colo ou ah moto te. Mon a genou ah pota mon ni genou tika la obonde ni genou vimba boy ça langa boy. Ni colo a moto la matara na moto maman. Na matara na moto moto angwa banda okumba mabe tokenda ko kwe ya bota la genou de tika na tambola bien te. Wana ni so moto. Bande kolange lo kwango sali sali batu boe bomi bomi batu boe yo kopesa mutu wazo kumba wama yele telo bino papa kende malembe yo tema rendez-vous kuna bazo zela mbangu kaka kende mbangu yo kotinda su mutu a kende mbangu apopola tanga apopola boke kukwea kuna eza entrevue ya la vie ou la mao so ki kukufate utika lina defo siko rendez-vous ngo kende susu nalo kola ubuka na bande kolangai Kongo nzambe na ngai vraiment ba konza mboka to bobong tsela biso Kongo nanu. Bocha mwa ordre na Kongo to boite moto ese koti nango. Lelo ata ba biki ba longola moto ba chesu population na pasi. Ba koko longola moto te po population ezonga su na pasi makasi. Moto ezala me ordre quand même ezala. Super mami azo senga ka ordre. Na so senga na ngate ki ba longola ba moto ango ese koti na mona kishasa na kamu ka po ya mune ezu ya ampleur makasi. Ese koti na kishasa me problème ezanti ko nde ba konza mboka ba cha ordre nde na bato moto. Ordre de kota ka toujours singa kaka ordre parce que so ordre koti nango ezala ngoma bete mais ko ekumba matenezo kumba mana désordre wana te désordre ni mabe makasi bandeko nangai super mama zaki kaka na partage ou ya ko partager le kambu ya moto vraiment parlons un peu pour na Congo to lobela kaka pour tout ça ba congolais tous obligés à ko lobela ceux qui y a parlé le kambu ya moto en tout cas vraiment beau partager vidéo pour ba susu ba yo kapé di kambu ya moto conseil o ngana ina ngolo na poko ya lelo la journée na biso ya lelo ya jeudi donc jeudi ya lelo isala kaka parlons un peu to lobaka conseil ce qui sali isala rapé donc parlons un peu ya lelo na ki kaka na conseil na oyo etali makambu ya moto na moto mususu wana ya 4 ya 3 pine ndenge zo sala rage na Kinshasa ndenge pe ezo boma na Kinshasa donc ezo aidé ezaka lokola mbeli ya détrancha côté ezo boma côté ezo sunga sur na transport ba congolais to sala keba to sala tension makasi na ikambu etali moto na transport na biso ya moto oyo to lingi mingi na ba Congo en tout cas vraiment ezaka transport moko eko facilité et eko sala makambu ebele ya bien mais tous en a choisi, il faut tout y bapper, ndenge ya kobate la bavine na biso, to bate la bafia bandeko na biso, bazana ki, to benga bandeko na biso, koyisa bango, en tout cas, basa la tension makasi, na likambo oyo ya moto, transport ya moto, moutou a mimi na moto, moutou na ezala bien, ame la kwitite, po soka zana kwiti ya kukumba ou malongate, soko ki moutou sola masanga kukota na moto na ete, po akukumba ou malongate, akwe koko bwaka osoki na zamba nini, akwe neko tuta osoki wapi, otika na defo, ou operde vi na yo, et tika li solo ke ndeko na biso akufa ki na moto moto a moto na pa ko dédommager pe libota na ote akope sa pe loko moto na libota na yo loko a biso na ba poto a ko dommage wana sta la soki ndenge nini eza passe nanu par famille ko zo perte ke ndeko na biso akufika na moto ake boye ata ba futi nino ba $10,000 ba $20,000 e ko somba bomo ya moto te to sala attention na ba moto oyo tozo mata na Kinshasa bandeko na moto eza vie na ko eza la vie ou la mort moto soko komi kumisi nzambe. Mais, ce que vous avez dit, wana et surtout ce qui vous avez poussé à la moto, qui est le moto, qui est le yeba qui est danger. Conseil à Superman, mes amis, apprendre ou à laisser. Donc, je suis sûr que
Oh, la lobby, ils a apprendre, mingi mingi, ils a apprendre parce que ils a conseillé na pesi pour na mbokananga, na pesi ba congolais, il y a les congolais au peuple kinda Kinshasa. Bah ça il a trop nini moto. On va na mataka na moto, ils a ka bien na mataka moto mais en tout cas vraiment ngai moto ils a na za pa moto te. Na moto ils a bien, na boya ngote ba pa mataka moto na minimiser ba ngote, mais ils a mabe makasi, ceux qui moto azo kumbayo, aza na kwiti. En plus, pe conseil na pesi susu ke, soki moto ozali koyo ya moto, yebisa moto wana pousanga malimbe. Eza droit na yo, c'est ton droit ya koloba na ye, kumbanga malimbe parce que na pesi mbongo nanga, kumbanga ndenge na lingi. Muta moto koko kumba yo selon yete. Sauf que ba msusu bazaka, kande na lobby, soki aza na ba rendez-vous na ye, ayebisi muta moto ke, kende mbango pona aza na rendez-vous kalate, fona kouma. Si vous avez un moto, vous avez un moto, moto avez respecté vous avez respecté. Aussi on me dit que ce sont des combats moto, combi bat tout nasima. Bah on est basé causé par accident, bah on est basé causé par problème, bah des conneries. Tant changer les Congolais, tant qu'on se pousse à moto, à ta voiture, à ta transport, on y se trouve. Moto nous est à la vide. Quand tu as masanga na moto, tu peux combat bat. Parce que si tu as masanga na moto, tu peux combat bat. Ok, comme ma accident, ok, comme bon, ça m'illit moi à bat tout sans les savoir, c'est comme ça. Bah des conneries toujours maéli. Gouvernement tout taille dans ma camp ou ya moto ou yo ndengezo bomisa bato ordre na mboka ordre na mboka. Je vous aime bien la ligne bino super super bien super mami la bino yeyo. Donc je suis fatiguée na kekozo ba na classe na lobaki na les kakaka lelo jeudi. Parlons un peu. En tout cas vraiment maintenant sur la vidéo ou yo. Like la vidéo. En tout cas, bah, like, n'a mis ça bien. En tout cas, partagez la vidéo. Et sous mon moko. Conseil, oh, yo, tina, batou, n'a bisou, t'en a bangou, n'a kongou, n'a pe super, mami, n'a sa kaka, moussa, la wana, en tout cas. Ceux qui n'ont dit que, non, ça la vite fait, n'a moto, a yeb, ça, mouta moto, atambou, malembe. Mouta moto, atambou, la malembe, parce que, vie, za moko. Mouta moto, a kende, azana, kwitite. Azana, kwitite, mouta moto. Mouta, zo, mimona moto, moutou, n'est à la vide. Po atambisa malonga misu muto azomu mona moto azana e bulu yeke azana e mutu na kwiti yebake resultat ko sala kaka ya malonga te aksine ko kosala ma mabe ko kikoya. En tout cas tout va bien avec Jésus to sala pe na nzambe mtabati laka yende ya bombaka moto eza transport super mamia boyi moto te mena beti sete kaka na ba conseil ngana pesi to zala mayele. I love you wana to monani mbala ya sima. Na numéro mususu, à ne pas manquer jeudi prochain, à ne pas manquer mardi prochain, parce que mardi c'est l'équipe. En tout cas, na rendez-vous na biso, na parlons un peu na biso, conseil na biso, ya mardi, pe ya jeudi. Wana tokuta nimbala sima. I love you so much. Bye. Love you.